Oh, that me my boy. What say? Cut some more. Now, moko. Te, moki yebenginga inje. Ngame ya masanga na bakabaye na ngai. En tout cas, nasome ya masanga epa ya bande ko ngai. Kumbonani. Kumbona ngai bienvenue fête à Isola na kumonya mavenda kosa. Bokoria linganga. Baninga tengwe kokie. Papi gene tolo de la vie. Mokote kwensi kweo tolo de la vie. Ewa balobi nini. Papi gene tolo de la vie. Veut dire tolo de la vie. Tolo de la vie. Mbote na bino bana mokili mobimba bana ya 3W tolo de la vie site o ya makasi oyo epesa ka elengi site ozo ezo ko beta bino toujours ezo frappe ndenge mon président Papi Gene alobaka tokufrappe pe tozo frappe tozo continuer découverte na biso lelo toza bongo na secteur awa tokosolana ba habiter un secteur oyo bokoyeba ezali quartier nini tokoyeba mbote na bana ya Manchester bana ya Paris bana ya Finland bana Suède bana ya Australie bana ya mukili mubimba toza na papa awa bien mainde bozomo na ye papa pusana boy to solola mukili mbote boye mbote mbote simba tetika ngamo na simba boni to muno za bien mai eh meta na li solo adrimo sana ah ezai jina zao mukili mubimba ajuka poya ma soeur cachée, bisho bo parce que caché et comment négligé. Oui. En tout cas, beaucoup y'a ma bouille, y'a ces gens cachés. À tous en cartine. Kimbara, ils ont commis. Ngaema. Oui, Ngaema. Si vous êtes dans le sol, vous vivez à Néni Koto. Maï Passi, quoi Passi? Bah, enfin, Maï quoi? Oui, Maï quoi Passi? Ngaema, vous voyez? Ngaema, vous voyez? Ngaema, quoi est-ce que vous avez? Si vous avez ça, vous avez la vie. Bah, la vie, vous avez ça, vous avez ça. Vous Baby ngayawa nyaga ba kongo na sumbi yoko na ye nyeko vive na mokili mo siko za bien mai bwe oche kuti na mona moko te mokili bengi ngai nje ngame ya masanga na bakabaye na ngai en tout cas na sumbi ya masanga epa ya bande ko ngai kumbonani kumbonani ngai bienvenue fête à Isola na kumonya mavenda kosa bokoria linganga relaxini Elaxi boy. Bienvenue. Boy bien go. Koya malamu na mukili. Efeta, ese lobi boy ke mutu agogo lekate. Isola lia. Kombo ya ba banani boy ya sogi ba bisimbi. Sikoyo sa kisimbi. Te. Ya ndenge famille apesa na kombwana naona wolo bakena za bisimbi. Za bisimbi, bibi kisimbi la kisimbi za nani? Sikuje bisho kisimbi za nani? Kisimbi ali mtu hapa na sia mai na mabele oya sala bi de demonstration na loko langai. Yepo umona ido yo za kisimbi. So yo net demonstration yo sala oba kisimbi basala. Me wana famille langai. Soki na solo waboye famille nga basoka ngai. Bole sanga na television. Bakomona nga babike oui bienvenue et félicitations la lea papa Bisimbi na babike papa Bisimbi ngai ngai nde donc yonde si ko message ni ko ipsa bana mukilimo mbo ba otala oh bana mukilimo mbo boyo kangai to bongisa secteur na biso to sala din fasoke eke ne malamu onani ngai pasi ngana vandi awa na lingike kasi na biso eke ne malamu na bino pe batu wo bozo sala pona to développer quartier et que ne pensa malamu na suki wana. OK, merci. Merci. OK, to zapi na mtu msusu wa zawa. OK, utika no biso. Oko kende na yo to sisi deja. Nageme na to kona ngai. Kemea nini? Nageme na to kona ngai. Papa Boni. Bien papa. Usana Boni.
Boni. Bien papa. Kombonani. Komola Séraphin. Séraphin au Van du Coteau. Eh na Van du Coteau. À Otozana quartier. Bon, à toi na quartier Kimbara. Quartier Kimbara et za na commune ni précisément. Précisément na commune de Ngalema. Siko yo o salani na secteur. Net ozana ni salani ni oz artiste pour tout monde ozana lox. Tu habiter habitant à quartier ozana. Bon, là, à la quartier, na comme moi la quartier, mais à part ça, na élève na yu kula na atelier, atelier mécanique, na la garage, na landa musa na la garage, je sais que ce que simbi na simana on peut na rubi ma maître, na rugo sauver pe à ta peuple na simana. Si quoi bo vandani na quartier, au bétano masolo ya quartier Kimbara, bo viva ndengeni. Bon, bisu pina à la quartier. Toi, pina passe ma casse. Toi, manqué na nette l'eau al bosso. Lumière. Toi, la lumière t'es. Yami balé, toi, manqué courant. Parce que lumière, yango na courant. Pour toi, mon assoba singa yango liko. Lumière, ni yo localis. Bon. Ozo mona oyo. Yana oraga. Na obé en net échantillon. Pour egoya na egoya. Et sali iner di temps et kei. Bon. Courant. Tu singa courant na boutou ezala. Biso a courir zalabo et na moyeza to comment à partir ba 18h 19h courir ki to ebiti pour ça na courant au bango ba hila biso ba partir tout ça là ngo et le roti to na ba congélateur na ba palin ba réchaud hein ba ventilateur mais il fonctionne à ti pour alimentement courant. Bon mai régie des eaux ali. Bon régie des eaux depuis nzela o ya vers qui ça ne katana et katapetio donc mai pe ko to se comment à se souti. Mais régie ils ont pimbé nika a na si a la pompage ah mais côté ma et mataraté to ébité pour nani siko étant que habitant un quartier est fort ni bino bosal pour na ko ko mekepe ko longa ba makamba difficulté mikemike o lobio. Bon biso pene fort na biso côté ils a réunion un moko to sang sa moi ba sac ya bambongo na biso to bon sa ranzela soki bukani soki mbule beti. Et tu ranger à ma place et ça moi bah défaut pour na et casser biso moi au lick. Mais à part ça au biso tu rendez pour sandé bah c'est la bisouti. Siko yo côté yo Jonathan na sima caméra Jonathan tout en comme moi na pharaon aza pharaon donc moi na pharaon né na lobana bino toujours nga pharaon na za na bino na tika bino te je vais frapper na ko frapper les cana sima. Na ko frappé tous dans la quartier qui m'arrête tous beta masolo na habitant ya quartier ndenge bozo mona toujours est-ce que obay sou kombo nani Séraphin koto mutu ekota. Bon koto mutu ka ekota ba wa mikia ya minene pina ekota te ka ba wa mikine ti baba vite ba est ba catch ko ba catch. Bon siko ataba moto ekota te poto mona nzela yango donc ata moto ekota te. Bon, ba moto e koma na ngo. Ba moto e koma na ngo po moto za muki atanzele za muki, moto ko le kame. Po na pina transport pina ba veiki. E koma ra ati po nzele za mabeto ape na nzela ti. Fo ba sala tout ba sala biso nzela. Siko par exemple nzele za ti, ma za ti. Tozo ngana mo se mam ki botu bumela ma inini. Bon, limite beaucoup vanda bo habitant du quartier ma za ti régis des za ti, bo vanda ra ndengwana na habiter mai bo toka wa. Mais pina en tout cas tous vont au musika wapi donc faut qu'il tape na ma boule na c'est pina na rivière quoi na c'est wando ko zo mayo mila donc c'est pour ça les gros zipété au chocolaté au lambaté au mila pe maité donc maya pina musika makasi pour ba pomper zate to force à kaka ta biso ba jeune mon sala minene ezato sa minene boui et lambano ezala ra bongo yumo pose ara bongo faut qu'il tara le mabulu faut qu'il tara kitora mai. Si vous avez un message, vous pouvez vous dire que vous avez un message. Vous pouvez vous dire que vous avez un message. Vous pouvez vous dire la vie. Donc, le monde entier est un message. Vous pouvez vous dire que vous avez un message. Bon, il faut que vous vous dire que vous avez un message. Il faut que vous vous dire que vous avez un message. Si vous avez un message, vous pouvez vous dire que vous avez un moyen. Vous pouvez vous dire que vous faso toza po biso tout ana po sa toza na mai toza na kura nzile za la bien tout vivre bien neti biso pina ko to na quartier na biso Kimbara
na komina ngale ma awa eloko imbuye biso eloko itum sabiso zaka mo ya mibali to ana maite to api na kuranti mais to ebiti pona nzila bango mokonde basala mais pona oy ko zana na quartier to ana posa faut zana na courant na mai po andi ko ko sauver biso. Ok, merci na bana mokimo mato ebi bongo bozo talabiso e bene vraiment bozo talabiso e bene masa era to solomke bozo talabiso e bene to sala masa na ngamu awa tala kamera masa komuna Patrick nani Patrick Patrick tala kamera ah to zana quartier a quartier a ka Kimbara to zana quartier Kimbara Patrick to sola na mokie siko awa na Kimbara bo viva ndini ni ah ne mai pas ku rapas mai passe courant passe siko yo ozwa mai o melandini ah foto kitaka ba mabulu yo po kita eh o me mate bidon eh combien de litres nay ma 10 litres yo me ma 10 litres eh tala tala kamera lo banga pati na me ma 10 litres tala kamera nga va tukina me ma 10 litres donya sona poani mwana pora mai passe tangara wa classe ni nga quatrième primaire. Quand on école ni. Ga. Natanga ah. École kunani yo mission. La mission. Siko batang sala bino bien. Siko esa musika. Esa kunana na prince kun. Siko bokinda nini taki babi koto transport koma na pasio kinda classe ndeni. Ba mema ona mukongo. Makolo. Patrick. Pesa mote na batunya so ba tala na ba mukimu mwebisi ba woni. Galga wasa pona kugana mai. OK, merci Patrick. En tout cas, tozabongo toujours awa, tozabongo na quartier Kimbara toujours. Ne to bisegi bino to ko frapper hein mon président Papi Gen. Yo na Paris biso na kin, musezo salama ki to connaît lengi. Ndengo lo bike toujours to ko frapper ba mama pe bazana to pousa na to so na ba mama muki ba kuloba. Bana mokili mobimba bomo na en tout cas Jonathan Tutankamon na sima ya kamera ye mutazo azo fiakola toujours azo fiakola parce que na to lobe la vie musala nde tozo former tozo former tozo former batona pe bazo former donc yangonde to lobe la vie to pousa na mwa muki kuna Jonathan to lobe la vie. Merci bongo na bana ya Manchester place président Christo Sala le rokomantino azalaka bana Manchester nyoso bambute na bino yangona bana Felande na zomo na bongo de Max Mayasi de Max Mayasi Mayasi universel Sephora Mokulu credo sniper Aris Masudi B50 pourquoi pas le susu na Sephora Mokulu Mama Dadi Ngindu tozabongo awa na quartier Kimbara tozabongo na découverte. Bonjour mama. Bonjour. Ngala za la posa ko lobela. Za la posa to ko lobela. Kuna na suka ko ngoma na makamuza kuna. Tozokinde kasi mama. Ah, bana mukimu mama lobito ke lobela kuna na suka e preto kozonga lisusu. To lobela vie. Kitu bana mokili mobimba tozo continuer toujours na parcours na biso eco di parcours découverte ne mama alobi akolobela kuna te ayato lobela awa to ebite nini akoloba mama ava o banda oko éclaircir biso mbotenan papa kombonani komana nga mama Victorine mama atoza na quartier Lukunga siko yo loba o nyoso loba ki okoloba awa comme ça bana mokili mbaba mona. Ngana sana posa talaka libulu bisanga nazali ngana kutaka na ngiringiri koto mabeleza laka kitoko niko soma mabeleza sepena ngone yoku vanda ah talaka kufutela nike koma na ngopasa tasiko balingende kezo kukatana tozomona mboko mobimbe toni salite lokola bakasafu bukuta bangiringiri ba komini ya kati kuna salite eske penza bako iko swaka mituka tabe kusopela bisona balinge oyo komisa poezi pama eh posa na ngane yango wana bazi pa mabulu oyo po comme ça ata ba musupe ba ko zwa pe mapango a partir ba sipi mabulu oyo o bazo kele la ko fute la pe ba ko zwa pe bisika pe ya ko vanda pe lesusu siko awa mutu atekela rabino koto tangwa mona abwe alobani ba soit ba konza mabele ya koto ba lobani to ba mona abwe bo ba konzi oyo ya mike mike ba tekela bizo siko mangomba ba teka na bango bango bazana droit pe la ko kuna mabulu oyo siko est-ce que ba autorité ya l'état ba ya kabwe ba ya kate. Ce qui est bien, c'est que les solutions sont les mêmes. Mais vous votez.
to vota ka bango siko basale ke loko moto yango te pena malo vota zana mayele na bango pona ko vote bango pamba pamba te siko bo vivre ndini est ce que mai pe bo mila ka mai ya pompe to ndini ko to mai ya pompe ko to kozwa ngo wapi to mila ka mai ka ya source hein to tina ka bana ka baso kita kuna na mabulu wana zo omoni mabulu bakiti kuna na se kuna ulu kuna biso mai poto mela bongo siko ku ku rapeza la rapete do awa kuwezate maizate ba mabulu isalami bobongo siko nzela mutuka mutuke kota Mutu kwa kutia kota, kwa mutu kwa kutia wapi. Kaba moto kwa kama mutu zoku kota, mune sukika na kuwa tumba wani sika utake wani. Eh, suka kaya mwana, kaba moto kwa ya pamba. Siko na butu, sinu ti par exemple ya ubimi, molili makase zoli ukoto kendaki, retu na yo ukoto bakuluna bazalarate. Bakuluna bazali, suto zamba, batele biso zamba ndangi, oyo oyo. Eh, komi kutopona kulega lobobo za la 4 person to 5 person. Soko leki yomoko, bakuluna babimilo na zamba ndangi, wana ba violeta mama ubima taba jeni, bazo viole. Ponani? Tozo yebate. Madame Zamba wana wapanza ngobe bateka yango. Eh? Mwaya kutambule zate na Zamba wana. Donki nyoso wana toholo baraka, tokolo bezanini, ujise zanini. Yotaki mama mkulu. Nyoso wane kome zanini. Soki zanini. Kasi mboko zo kutambula malamu te. Po soki mboko tambula malamu, mbele mboko kiko tika Zamba wana kata kapitali te. Na kata kapitali pene batika pena Zamba pena bata mabe bakota. Basala bata mabe. Siwe usenga nini na bakonzi mboka tu babaya de fond soti batu bazali banda ya Kongo bazolanda bakonzi mboka pina batale pina likambo ya zamba ndangi wana batale likambo ya oya mabulu basi pila pisa mabulu tusana posa penda mitu kwa pende kota kwa ototo mona pina mitu kweya kuzipila pisa mabulu oyu siko mamo za bana buni ngai ngani inaza awa nazala bana set bana set bangonyo so baza awa na yu nanga moko baza awa e bazali nanda kuna awa nanda kuna ngai ya bazusani Ba mosusu ba sisi ba klasi ba sio ba diplome ba moya kutanga sababu universite ndezati. Bongo ba misusu. Ba mosusu pe bazali bazotanga ba klasa mike mike me na zo pota na kaka. Do ye moko mtu zotanga sababu. Kama na zotanga sababu tatala banga kufa. Do yaliboso ajini. Yaliboso akogisi 34 ans. Bongo oyasuka. Oyasuka azana 16 ans. Sigo mama azana bana 7. Mais au temps que ça va, on tient à bas université, hein? Donc, quand même, on aux zones en pensant d'accord, ya maman, bah na poto bah mona, maman auto zanaie, à zana bah na sept, mais au temps que ça va, on tient à bas université, maman tout pour ça na bah mona d'accord na yo. Bah na mokili mobimba, maman yiyo, d'accord na yo yangu yo, maman à zana bah na sept, soit na libosa zana 34. À zana 34. Bazo tanga université opé bazana se bazo tanga pi et puis misusu pe basilisa université kasi misala ezati mais mama unde bozo mona awa azana mobalité mais azo bunda bunda kaka po tangi atangisa set bana nyoso na tina ba na ba université siko otu na mama ayebisa biso asala ka nini pour que atangisa bana wana tina ba université mama explique biso nini o sala ka po pesa yo makoki otangisa bana na tina université Papa, ndeni natangi seba na wana libosa manayo tambo saka bavuka kana moto kutambo saba vuka kisha samo bima. Siko lokola makolo se lembi na komi mukolo na komi kufanya kana kwa tumana kukanga maboke ambika. Maboke ambika. Liboke ambika mwa oteka unkomi. Liboke ambika mwa nateka 200 francs na 300 si. 200 francs na 300 francs. Do yangonde otangi se labana kubanda ekole primaire tina universite. Yangonde otangi se labana. Bazoli ya pika wana. Bazoli ya kakape wana. Siko na ebite eza na okisite hein siko ba mama o bovanda kaka na obinga no ba goigoi hein o bovanda boza boza makasi me na ba ville na ba nzela mine ba grand marché to mona ba ba osenga senga ba mbongo me omona ba tumsusu ba osenga ba mbongo mama uto za amona na mkulu siko mama eske za kisitoni za kisite papa bwana de basaba goigoi ngana lobaka ngana ko senga na nzela te pona sala makolomi bale mabongo me bale onza masali langai siko message no eza nini na mokili mobima message asu Message zoge zali ndenge na memi bino awa pona likamende ya lingie dala pasi ngala zokomona pona koboko la bana zana posa ne lingie oye kundama mitu kapenze yako toyo na veni tumba oye nzele zali leta fungola nzele na veni tumba awa awa posa lita matiti ekote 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 poli bulu langa oye kangama po sikana oke na bana zati ok merci mama yangwana kali kamulanga suka ngwana Ok, merci bana mokimo matuzaka toujours na cadre ya découverte éco du parcours éco de GB Tami toujours frappé to lobe la vie frappe na frappe papigen abaki zoe frappé bango ya on peut na zo frappé bino donc ina yema be
Keba. Toza bongo toujours awa na kati Kimbara, toza kaka na cadre ya ku découvrir. Toza ana kati ali boulo bozomona. To ebite zanzira to moni pe ba mama bazoya to profiter kaka to sola na bango. To sola na ba mama. S'il vous plaît maboki to sola muki. Moi respect muki, moi respect na ba mama. Jonathan poussa mama poussa na mama poussa na po Jonathan za na mo place. Mbote mama. Mbote papa. Kusima na oti mama mbote. Mbote papa. Tu banda na mama. Mama kombo nani? Maman Janine. Maman Janine. Maman bon comment? Maman Blandine. Tous ana maman Janine na maman Blandine, tous ana kati ya libulu to comprendre te ba maman bazo le kandeni maman. Mais quand un peu ko éclaircir biso koto bovanda ndeni pe quartier kombo na ngoni. Quartier kombo na ki kusa. En tout cas libulu on deso déranger biso sombu le beti dans moi to le kezati. Yango to ko kosenga na l'état soka ko bon c'est la biso place pas to zo moya oleka. Bon maman. Biso ngai pe papa idemi biso nyonso pasi moyeto leka awa ezate ata mwana muke moyo tinda ya yako sombe loko na ngambo moye ezate pona libulu mama est-ce que difficulté koto ezaka ka libulu to ba difficulté msu ezali difficulté msu ezali boye mutuka ezokota te moto ezokota te pasi tozo kendo kozwa transport musika afanto ko yako koma na ndao eti mama yo baksi sana. Kaka yango wana mama zolo bati neti boy na uti libongo na lembi transport ezate soki ezaki nzele za bien okokozwa moto e komisyon na ndaku ozwi atambo mwe pa vazin ofuti mais ko nzela moto ezate nazo ya kama ko mama ozaba na boni mama jeni 7 yelbosa za ajni yelbosa de aza 20 ans a balana bon esuka na ajni 6 ans Siko na bana sisi wana malgré alibuswa za libala na isiko o bokola bango ndenge ni effort ni osala po bokola Nazoke olukaka mwanda mama kaya bobweti Batanga ba unye so batanga to bakata Misa tukaya mike mtu batanga ba misusu na mbongo ezate to vansi mon kananda Me kolia eza na omo normal Kaka mke mkende to oluka boy Bongo mama ozana bana boni Ngape papa nazana bana sisi. Moko wa bota zana 20 zana mboka kuna. Awa nazana bangolo kola 5. 5 wana pe papa pasi kaka. Mwaye omono luki oluki bana balie. Me pasi zana kati anda kumakasi. Papa omono iloko akolata ngana zo luka ngo penza. Yango wana msusu pe muta koko erenga na sungami na sima na bino. Mama obuvandi siku unavinini? Na veniki ni ekomba. Vini ekomba numéro combien? Numéro. Ce qui n'est pas aux mwana, ce qui batu oyo basungaka batu ba mona ni neti ba président Christo Sala, ba président Papi Gen to lobi la vie au kundi ya masulu. Ce qui par exemple ba ndimi ko sala ba don. Mwana ko tawe ko ya otika biso ti place bovandi. Akoya ko tika yo soki otuni kaka okomi na veni ya ki, na kikusa, otuni kikusa. Mama Jani ba fanda ko wape na ma blandini mwasha mudoko. Bako la kisayo ndako. Mama, olobi susuni na oyo mama lo. Bon, soki ka ndenge olobi ka ngana fani na veni komba bis de. Soko ye wana ka bokutu tuni ata mama ba erite, mama ba bobo okomona ngai. Est-ce que nous moi moko ezali o bako zwa bino ata numéro ya telephone to ata ya mwana ezali. Yanga moko ezali. Pesa ka si numéro na. 090 12 76 54. 090 12 76 54 090 12 76 54. Donc il bateau ya mité mama la mo bon mais peu kota la kaya ba mama soki bo sunga po ba vandi karate ba goigoite mais bazo débrier malgré difficulté bazo continuer toujours ko bosser kaka bazana difficulté vraiment ya makasi bana bazo tanga na pasi en tout cas mama Janine apesi numéro to benga soki ozana posa osunga ye soko ko benga to lobela vie problème ezate men numéro ya mama apesi yangwana to sunga ba mama ikusala bien mama na tiki na kanisi ki na libere bino bokende na bino okay. Ya liloba suka za liloba suka papa ngai encore ngai penza mama Blandine mwasha mudoko bana bazotanga tata mwana moko muta kusunga nga azate na za mwana etike mama kufa papa kufa nga moko kaka na zaka kana kikusa. Okay, merci. Message est passé à mi maman. Soki batu o basunga ba monani, tokoyabo mona biso. Okay.
bana mokili mobimba toza bungu awa na quartier oyo en tout cas buta la mwaka en tout cas tout le bela vie frappe na frappe frappe toujours na cadre kaka ya tout le bela vie. Bana mokili mobimba toza awa na papa zawa ako se présenter mbote mbote papa du Jean Titil mbote na yo mon frère kombo nani o se présenter kombo na onani et puis oza nani du Jean Titil ya localité Renzori Tienda Katanga loba sikoyo likambo oyo oyo linko loba na tolo bela vie bon tokolo bela pote tozo tala ndenge ezotambola boye eza malamu te tozotala érosion eyeli biso boye balobi te to bazotia biso panzi ke population eza gouvernement baye na localité totali awa ekokoka biso malamu te esengeli bino baye boza likolo bosembola po te nzela oyo bato bautaka kuna bayaka raboye nazali dirigeant titulaire ya localité Renzori entier donc nasengi awa ezala avenue Tumba elakisama pe kuna likolo tozala bomoko donc lilobana suka kasezani lobananga na suka ezali en tant que dirigeant titulaire nasengi lisusu naba chef ya quartier ya localité oyo bazana ngambo kuna bayaka tosangana pote to bongisa ekolo ezamo bulu. Ok, merci na ebike oye pote o confirmer biso sala musala leta tosengaki balabala oyo ezalaki na mutuka ezoleka me leka kali susute. Ok, comme ça message est commis na bana mokili mobimba bayoki et puis gouvernement yoki bakoya ko sala. Ok, merci. Balinga tangwe kokie afige ne tolo de la vie mokote kwensi kweo tolo de la vie wabalobi nini afige ne tolo de la vie veut dire tolo de la vie tout le bel avis.